Yango ndeni? Bon, esala epasi mpo nga mo mpe kutai nga na matanga na oto père de grand frère. Donc l'état nakundaki en semaine coulée après sango so ya mare ye. Donc eza mpasi kobungisa moto, ezaka mpasi parce que malgré eza loi nature, biso nyonso toleka par là, mais eza mpasi vraiment makasi. So na okufisa moto te, peut-être tokoyeba te, mais bato bakufela bayebi mpasi nango. Arrangeaki biso nyonso komonaki Nzambe areprendre mama, parce que je sais que dernière prière nasalaki mpo na ye ntango azalaki na se ya basonde. Et puis ntango ayoki, bayebisi ke frère Patrice aye, mbala moko asutuki, alamuki. Baimage wana mpe naza na yango. Alobi: "O papa, oye, papa Patrice, oye kala, pourquoi bayebisi ngai te?" Voilà, je crois aza mama moko akufi na kibunzambe. Tenue déjà eza ya koreprésente pasi, douleur to wana yango. Mama meme asalaki mingi mpona orchestre na biso Wenge Musica Maison Mère. Asala ya trop mpona patron na nga, le roi de la forêt. Yango ozomona toza toujours na ntango ya pasi, ya mawa. Toye korendre ka dernier hommage na mama, donc voilà. Nicodème, ndenge bozwi matanga Wenge Musica Maison Mère, ozwi matanga, bandeko na bino nini bamise baassiste bino? Ben, eza matanga bapesaka invitation te. Moto aza conscient, ayebi ke ntango ya pasi akoki koya kolela na bandeko, parce que bayebaka moninga malamu na ntango ya pasi. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. C'est bon? C'est bon. Bamusicien bango wana bureau. Sankara, tomoni lelo na matanga ya oyo bokobenga koko oyo mama oyo abotisi Deshi Mapata ere, ozwaki information wana, oyokaki yango ndeni? Bon, esala epasi mpo nga mo mpe kutai nga na matanga na oto père de grand frère. Donc l'état nakundaki en semaine coulée après sango so ya mare ye. Donc eza mpasi kobungisa moto, ezaka mpasi parce que malgré eza loi nature, biso nyonso toleka par là, mais eza mpasi vraiment makasi. So na okufisa moto te, peut-être tokoyeba te, mais bato bakufela bayebi mpasi nango. Bapongeke ekatana, omona mpena. Donc laisse tomber, neti mokili esuki. Ya omona babi, dans toute circonstance faut toremercie kaka Nzambe. Donc toremercie kaka Nzambe mpo biso nyonso nde toya boye, moto atikala éternel aza te. Donc ntango tokali liwa ya mama oyo abotima Sylvie Mampata, esalaki vraiment mpasi makasi. Yango moni toye na sens ke tozolela mama azala na biso. Donc bamusicien nyonso boyebi, donc mama ozomona, donc tolia, tomela, donc mama mo boboto. Yango moni donc toye, donc parce que Écoute, toyoki obi ke musicien nyonso oyebi, toyebi information Wenge 4 x 4 à l'ensemble baya pa mama, balia biloko ya mama. Mais lelo tomoni mama kufi awa, tozomona ata à part bato ya Maison Mère, bamusicien ya orchestre mosusu tomoni te. Par là ezaka problème ya baguerre mbeni? Te, eza interview te oyo tozosala oyo, et puis to eza mpe feti te. Donc toza na matanga. Matanga ekozala ata deux personnes, eza matanga. Ekozala ata trois personnes, eza matanga. Donc jamais omona moto moko akufeli, otala na baye te, na tomona yango te, ezalaka te. Donc mokokufa eza donc eloko moko lelo baozela motu te. Oyo bakoya, oyo mpe bakozwa empêchement, peut-être matanga esila. Bazobanga oya. Te, mais moto obango bango ya neti nde nini? Bazobanga oya par rapport à 12 ya Wenge, par rapport baancien musicien Wenge. Te, bon, wana eza nango vraiment important te, parce que nde toza boye na minute oyo tokufeli mama. Donc voilà, oyo nyonso akoya, eza matanga ya na invitation te atuka. Donc nde mpe bango so bakufeli tokoya, donc nde mpe bango nde baza na ntango tokufeli. Donc eza mama biso nyonso. Donc naza na mutu nakoloba te koya te, koya te te, ezalaka na invitation te. Donc voilà. Sakade kuta, souvenir na malamu ozalaka nango affaire mama ya mama azalaki na bomoi? En tout cas, souvenir mpena ya bien, parce que biso boyebi kaka tobandi mpe wengango te. O mutu moko azalaki na bambongo, tobandi wenge mpe outi na makolo mo bandala moso olie nano biloko ya mare oyo, premier soin okopa. Donc aza mare moko, donc ti tolia tozala, asekaka ne kaka. Donc en tout cas, nde toloba te ko mutu so akufi tokomoloba bolamu, mais ye vraiment eza ke mama mo azala na biso nyonso bien. Donc ntango naomona déjà mama ndenge akie boye, donc eza na basouvenir ebele. Na kowana obetelo jour mo toyaka na nani boye, ntango tokóma boye, mare asi biso boleka na nsima, tolia, tomela, tokenda. Donc mais lelo bato wana nyonso mpe bakóma badanger. Loko eza matanga moye na ntanga bakombo ya bato eza te, mpo ekóma Sankara alobaki. Mais yango moni kaka lelo ke en tout cas, paix à son âme. Donc voilà, toyi kaka parce que talaka Wera so nabungisi mama bokilo, mama oyo vraiment omoni ndenge aza boye, aza mama ya ma Sylvie Mapata, mais bafanda mpena ndako moko na Wera. Donc nde omonaka ma Sylvie na ndako ya libala azalaka na mama ya bango. Donc Wera vraiment, donc aza choqué makasi. Mais toyebi ke bato nyonso balingaka Wera so na bino bajournaliste bapanzisa yango solo boye, donc esali biso plaisir. Un mot mpona famille biologique na ye, un mot? Oui, en tout cas bazala kaka makasi. Nde na otoloba tout à l'heure ke mutu so na akufeli te, mo oyeba pasi ya liwa eza te. Oyo bakufela, en tout cas bayebi ndenge nini ezalaka. So babi babandela mokili, motu moko apona motu akufa aza te. So mpe babi tokende na cimetière, motu nyonso apona ndeko na bango alamuka. Donc voilà. Ouais, toza na salle ya Miséricordie, eza na morgue ya Cinquantenaire. Après wana tokende toke na salle ya Miséricordie, eza kota Shaumba, face à Izipa. Après lobi nde tokende enterrement na nécropole, esika adresse ya mama sike ezala. Okay, merci. Merci. Motema na boye osuka nano awa. Ezaka bozwi olekaka liboso. Non, interview te, mais témoignage wana ntango tokobima, ntango kore ekobima. Toza déjà vraiment loba quelques mots, témoignage kaka ya mama mokie kaka. Tenue déjà eza ya koreprésente pasi, douleur to wana yango. Mama meme asalaki mingi mpona orchestre na biso Wenge Musica Maison Mère, asala ya trop mpona patron na nga le roi de la forêt. Yango ozomona toza toujours na ntango ya pasi ya mawa, toye korendre ka dernier hommage na mama. Donc voilà. Nicodème, ndenge bozwi matanga Wenge Musica Maison Mère, ozwi matanga, bandeko na bino nini bamise baassiste bino? Ben eza matanga bapesaka invitation te. Moto aza conscient ayebi ke ntango ya pasi akoki koya kolela na bandeko, parce que bayebaka moninga malamu na ntango ya pasi. Omoni koperdre, omoni mama pasteur, mama Sylvie Mapata aza mama oyo aadopte bana ebele, abokoli bana ebele, babiso tutu wana molongo. So otali génération ya Wenge Musica Maison Mère, so otali bastar ebele baleka na Wenge, mama adopta, abokola. Chacun de nous aza na conscience na ye tant que humain, amoniki akoya kolela elongo na mama Sylvie Mampata. Moto akopekisa moto aza te. Peut-être mosusu bazolinga baya me bazobanga. Te te, na matanga bainvitaka bato te, bapekisaka mpe moto aya te. Conscience ya moto ataliki place wana, soki na ye babaka ata tosololaka te, mais na ntango ya pasi bayaka toujours kolelaka mongo. Donc voilà. Merci vraiment. Merci. Akolisi bana, abalisi bana pe ti lelo tant tozomona bana nyonso ya papa Sacramento, tozomona mosala oyo mama soki asali. Bana nyonso baza reconnaissant que mama moto abokoli bango, abokoli meme bana mosusu oyo ye moko aboti te, bana mosusu ya bandeko ya banani, aza koyamba mutu nyonso vraiment mama oyo. Voilà, donc toloba même c'est plus qu'un pasteur mama oyo. Ouais, asali mosala oyo basali na Nzambe akosala. Mama oyo vraiment atiki souvenir munene na kati na famille na biso. Merci beaucoup. Merci. Arrangeaki biso nyonso komona ke Nzambe a reprendre mama parce que je sais que dernière prière nasalaki mpo na ye ntango azaki na se ya basonde et puis ntango ayoki bayebisi ye ke frère Patrice aye, mbala moko asutuki, alamuki, baimage wana mpe naza na yango. Alobi: "O papa oye, papa Patrice, hein, oye kala, pourquoi bayebisi ngai te?" Voilà, je crois aza mama moko akufi na kibunzambe, Nzambe azwi ye vraiment na se. Voilà, je crois âge nabosani moke, je crois nakotuna mpe nakoyebisa bino. Merci, papa. Merci, merci. Moni mpe ndeko na biso Trésor Lumière aza confrère na biso, aye kolela mama. Bonjour d'abord. Bonjour, bonjour, bonjour. Bwana, moment ya pasi, moment ya mawa, Wenge ezolela. Ezolela. Mona nini mpona mama? Non, mo eza kaka ya tristesse, hein. Eza mo ya esengo te parce que mama, bato mosusu bayawa peut-être kaka mpo bayoki aza mama ya mama Sylvie Mampata to belle mère ya Werason, mais biso toye mpena parce qu'on l'avait connu. Donc biso ozala fréquenté ndako pa ya ye moko son excellence, ozala fréquenté mpe ndako na Kitambo. C'est vraiment une femme qu'on connaissait de son vivant et puis caractéristique na ye ya makasi ezalaki douceur. Azalaki mpe na mama moko kimia. Voilà, yango toyei kocompatir kaka na Wera ainsi que na madame. Souvenir nini ya mama oyo retenaki? Poto na ngai liboso, et beaucoup de gens ne s'attendaient pas à ça. Tokutana na mère, abisanga bi: "Ah, yo ba croque en jambe eza trop, mais sambela, okokende." Et puis ntango nazwi visa, nayaki kolakisa ye, ayebisi nga: "Nayebisaka yo okende." Et asalaka prière ensemble na ma pasteur et c'était ça un grand souvenir ya yango wana. Lelo oyo mama oyo toloba, bato baloba mpe ke aza mama ya musique oyo aza mpe moto acontribue mpe na Wenge Musique ya Maison Mère. Pourquoi absence ya bamusicien? Bon, acontribue kaka na Wenge Musique ya Maison Mère te, depuis 4 x 4. Oui, depuis 4 x 4. Relation ya de la Forêt na mama Sylvie Mampata tout au début ezalaki mpasi nanu parce que papa Sacramento, le papa ya mama Sylvie, aza olinga relation wana te. Alors moto acomprenaki que un jour ça peut aboutir, eza mama atiki biso. Donc ah. Comprendre kaka ke toza na matanga, eza matanga vraiment, franchement. Ah, c'est bon. Donc voilà quoi, relation ezalaki difficile, mais moto asoutenaki relation oyo ke couple oyo elelo ebota bafruit, Exaucé na Gladi, ezalaki mama atiki biso. Donc aza mama ya Wenge d'ensemble, donc président JB Mpiana, batutu ya Wenge, Badolphe, mama na bango. Eza matanga, matanga apesaka invitation te. On est en train de constater avec vous. Bon, oyo mpe eza levé du corps, butu ezali, lobi mpe ezali, je pense qu'ils seront là. Merci beaucoup. Merci, très gentil. Derrière lui, ça c'est la famille de Noël Ngama Makanda venus pleurer ensemble avec leur madame. Ça, c'est les autorités de l'Ifundi protègent. Accompagné de frère Patrice. Bonjour Vanessa. Bonne santé. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Vraiment tomoni na kati hôpital du cinquantenaire oye korepresente Wenge Musica Maison Mère. Te na ye nga moko Wenge yango mo ezoya te. Wenge bato tu baoya, bato tu baoya. Ah, eh. Eh, vraiment sikoyo tokoki koloba ndeti nde sikoyo nani mama soki Rosaline azalaki nani epa na yo? Meme azalaki meme donc mama aboti Mampata mpo Mampata professionnellement aza mama na biso bana Wenge nyonso tout mama na biso c'est Mampata oyo tobengaka ye première dame de la République le plus populaire de Wenge. Maman CDJ, donc maman na biso, oyo sikoyo akufi, maman oyo aboti ye, donc c'est notre mémé. Donc vraiment mémé, souvenir nini ya bien oyo garder pour na mémé. Gentillesse na ye, gentillesse na ye na timidité na ye, azalaki maman moko alobaka te, alobaka ne mpenza te, et ba conseil na ye oyo apesa biso ba conseil ebele, pe akotela biso epa président Werrason soki likambo ezali, donc mémé azali toujours kokotela biso et il nous défendait toujours, donc yango mo tozolela ye. Vraiment tomoni mpe Mimiche Baz mpe akufi awa ya Wenge Musica Maison Mère, baobi Big Boss le roi de la forêt te akufi na poto, Mimiche akufa na poto, donc na poto oui, mais balobi Werrason a saboté, a souhaité ta mes condoléances na famille na ye et tout et tout, yo koki koloba nini? Ben oyo alobi bon seka kota page officielle na biso te, na page officielle na biso président Werrason a tia photo Mimiche mpe azo akomi combien azolela ye, donc c'est un peu ça pour dire que ya wana bato balobi etali bango, on comprend biso tolela basiste na biso Mimiche Baz oyo atiki biso na passe na motema. Mimiche Baz atiki biso ba œuvre lokola bachanga à l'aise. Mimiche Baz abeti Zénith, abeti Bercy, abeti Stade de France, abeta ba salle toi kitoko oyo Maison Mère ebeta, donc aza n'importe qui te, c'est l'un des généraux ya Wenge Musica Maison Mère, et c'est la toute première fois depuis que Wenge Musica Maison Mère ezala, c'est la toute première fois musicien ya Wenge akufa, donc eza likambo moko ya monene, donc eza likambo ya blague te, tozolela Mimiche, donc voilà. Okoki koloba nini na bafan na bino to ya Maison Mère, ba les chanceliers, donc bafan na bino to ya Maison Mère, okoki koassure bango nini ke matanga ekozala bien nyonso to nini? Matanga oyo eza bien, très bien organisé. D'ailleurs, nazo remercier presse congolaise, surtout sécurité eza très bien, ba artistes et tout bazoya bazala à l'aise, donc makambo to ezoleka bien. D'ailleurs toza na soutien total ya Michel Mouya, donc frère na biso Michel Mouya oyo asalaka na makambo minene, donc azotia biso mpe soutien, bato ebele ba MDD business, Fiston Ituku, donc bato lokola ba Bruno Lubika, mbongo ya propre, ba Edo Kambale, donc bato tout bazo soutenir biso, donc ça se passe très bien. Merci pour la soutien na bino et surtout na PDG Malou Mavoka Israël référence, donc merci et Vala Moussaï, bato tout bo l'ensemble na biso vraiment, donc toyebisa bino kaka ke matanga eleka très bien. Parce que matanga yango bokotia corps yango wapi? Totia na Miséricorde, salle Miséricorde oyo ezala awa na Shaumba, donc voilà esika totia mpe tokunda yango lobi. Vraiment bokunda yango wapi? Na Nécropole, Nécropole. Voilà. Vraiment merci Vanessa, nalanda ba document mosusu. Merci beaucoup. La wapi? Donc bino ba journaliste donc boposa ba question moko oyo déjà yo yebi no programme mais olingi otuna ngo. Biso toyebi, nga nayebi mais bato mosusu baza libanda bayebi te. Wana eza idée na yo. Donc nde toza toza na cinquantenaire à face ya base logistique ya Kankokolo, tokoexpose corps na salle Miséricorde, donc en face ya Isipa. Vraiment, mais toza na kati hôpital du cinquantenaire, ah, tomoni ba musiciens oyo balongwa Wenge Musica Maison Mère baye te ko rendre hommage na meme na bango. Qu'est-ce que prouve que bakoya te? Mais awa nde eza base te, awa nde eza base te, base ezalaka na salle. Non, babandaka yango no awa et puis tokei biso. Bon, wana mpe nakoyeba te. Omoni, oyo eza matanga, ebembe ezali. Donc ntango ya matanga, bapesaka moto mpe invitation te. Tolobaki porte eza ouvert na bato nyonso tu oyo bakoya kokabola mawa na biso, parce que bayebaka moninga malamu soit ezalaka na ntango ya pasi. C'est normal ke bato so bakoya baye. Soki ezalaki ke tosalaki anniversaire, ezalaki ya boye, wana topesaka bainvitation. Mais na boye, moto azolakisa bonne foi na ye, façon na ye ndenge ya kovivre, eza nango problème te. Mare wana alesa bato tu, alamba mpe bato balia, apesa mpe ebele baconseil. Oyo akoya ye, oyo akoya te, eza normal. La vie, tozocontinue. Souvenir na suka oyo gradaki mpona? Yo oza na makambo ebele ebele. Souvenir par rapport ya quoi? Mare aza mare oyo aboti bato tu, abotela biso mwasi ya kitoko, Sylvie Masaki. Ye wana wa ye wana mare na biso. Ntango tolelaka makambo ebele ebele, tozwaka solution. Souvenir malamu yango atikeli biso mare na biso. Toza na mama pasteur. Olingi aloba su nini? Okoassure bafan na Big Boss nini ke sécurité eza nango bien? Mama wana ekozala te. Banda tobanda mokili ya bafeti ya baconcert, nano oyoka de concert mo bapanzi obe basali désordre. Yo uta wapi? Parce que biso tozodirige monde. Olingi na minute batindi eloni ba hirondelle ou bien? Ah? Merci beaucoup, Maître Ninja, merci. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.